Bonjour. Naeli Soussou et pas Bande Konanga afin qu'elle a partagé na bino ndambuya connaissance au Nazanango na musala au tososala bisonyo surtout. Alors na Bande ko bazo luka ko banda musala au sika. Alors, biso oyo to banda ki yango mwa kala, na mwa ndambo experience o toza nango, yango tozo partage yango na mwayen ya rezo sosyo afin ke bandeko bako banda ba profite. E loko nenge koloba epa bandeko, biso toza musika, tozo linga, to investir, toto sala business moko à distance na bamboka esika touta. E nazosenga na bandeko. Soki oza na ndeko moko ya bien oyo monike bokoki kotravaye na ye comme lisu na yo comme gérant na yo aza na terrain. Eloko na kosenga eza patience na confiance. Eloko eza très important eza ngwana. Donc moto wana zwaye akoma pire na yo akoma associé na yo. Yonde il faut o travailler na politique moko na connaissance moko ya koyeba komo kozwa moral la moto wana. Pona akoma na même esprit, na même idée, na même pensée na yo. Donc, soki oza na technique te, ya okomisa moutou wana na même vision, na même pensée, na même technique na yo, alors oko échoué. Ne quoi il faut comprendre que vie na ye, réussite na ye. Lipamboli na ye, akomona ange te auta likolo, aya kokitisela ye mbongo bien man oya koresir nango na Congo to na Afrique. Moutou ane fo koma na niveau akolakisa moral na ye, peut-être prière na ye, ya 2 ans, ya 3 ans passé, oya lelela kinzambe, pona ba passe na ye, pona ba souffrance na ye. Lelo yoza kanal, oyo nzamba tinde liye lokola ange, oye pona o delivre ye na pauvreté. Na sans sa delivrance oye pona o de o longole na pauvreté na nivou aza na ngwase, a matanon na nivou alikolo, ezate kokoya na prière comme un pasteur, non. Nzambe asalaka d'une manière, d'une autre. Nzambe ya ba multi-système. Donc, il faut comment la niveau na nu akozwa moral la mutuana. A comprendre que bandako ko ezo tongama ya kitoko na Congo. Bandako etage ko ezo tombwa na Congo. Batu nyonso tu ba yibate ba bomate pona batonga yango. Batu mususu ba banda na zero. Lelo nzamba tombola bango bakoma na niveau ya zomonela bango. Alors talise ke biso toni to bande loko moko ya muke to banda une aventure to banda histoire moko ensemble ngana yo lobby ezala témoignage oyo batu lobby ba lobake ah non malgré tout na Congo batu ebele ba pesa confiance na batu. Me batuana balela. Me nga na mutuana tamzu toza bande kote. Me connaissance kaka. Me lelo talanzambe bisika komisanga. Donc c'est ça, et l'autre est très important. Et ça, yangwana, il faut au travailler liboso na moral. Ya mutuana au komise na vision na yo. O l'accès que lobby, kaka musala ane kosombele lupango,
lobi musala ane kotongela yendako, lobi musala wana ekosombele mutuka, ekotangisi lebana soka balate musala ane kobali saye. Talisa eke non ozo pese confiance bo travaye na transparente. Eloko eza très très important eza ngwana. Alors soko komisiye na niveau ke bozo kene na même vision. Pona ondima ke musalo sali premier maya ko prepare moral na koti na vision na yo. Aza pre a travaye na yo. Ba teste ya bambongo mswa mike mike zalaka. Zwa mbongo sale langana no boy. Zwa mbongo kendo tiki langana obisika boy. Zwa mbongo. Donc, a partir a biloka mike miko meki ko testo mouni pima ke non, azo répondre bien. Azo kende no bien. Na ba teste no sale mouni te ke non, azo devio, azo komplike ote. Alo wana si ko bandi ko pesa ye confiance. Tango zo pesa confiance, oza toujours pe, na kote aye, na ko pesa ye vision, na ko pesa ye makanisi. Ko lakse ke non, ko zala presete, zala kalme, nga so ki na sepe liyo po ko sepe la. Talise e bilo kwa na nyostu kende na ye, na lingi na kende na detay te, puisque zo senga, vraiment, be strategie bele ya kote ya sur place. Me, elo kwa nenge kolo baliboso, eza nanu yangwana, na muke na lobi, yo si ko develope yango, koma muto yo zwi na Kongo kom jera na yo. Koma kwi ko prepare bo koma na men vision, men moral, men sentiment. Ozo mpon otia ba baz na yo ensemble. Pona bo kende liboso na arch obo nibo tonga. Na musala obo nibo sala. Merci. Na zo landisa deuxième message audio. Nazo sala ndamu ndamu pourquoi? Puisque na yebite kapasite ya ndeko o azako ede biso kote la biso ango na YouTube yangwa nezo senga keno na sala ka ya ndamu ndamu. Sino na ko sala pe si jemo ko nazo ango 30 minutes na bandyangwe bandeliti suka. Mebozwa o nazo tinda liso mususu. Bien, alors, ceux qui déjà ont préparé ndeko bo komine la même vision, hein? Alors, pesa esiko confiance. Mona ke lokola yo moko oza sur place na terrain. Puisque ye mutaza na terrain, abanda ko vivre ba réalité ebele. Alors, il faut expliquer que na ba réalité nyonso tu de A à Z, o yazo vivre. Na vision, na pensée au boza nango. Comme ça, azala na contact na na moment nyonso ya ko informe yo, nyonso tout démarche, nyonso salaki, ndenga tambola ki, ndenga salaki makam nyonso, ndenge kendela ki, yo ozala toujours bien informé pour na ko éviter ba malentendu na ba lezon di yangonde esil saka confiance na deux personnes au bonibo stonga eloko moko boy. Alors, nali ko ebisa bande ko nyonso tu. Tango pesi ndeko confiance, il faut oyeba ke na musala nyonso tu. Na musala nyonso, il faut se préparer oyeba ke ba contretemps na ba risque ezali. Il faut oyeba ke na musala nyonso tu ba obstacle ezali. Biloko wana nyonso tu fo se prepare nango yango te elembiso na nzela lobi o degoute lobi o tika proje oza nango non mubali abundaka pendant ke oza na planète Terre soko oza na proje yebango ke oke nango na facilité te okuta na makambo ebele makambo nyonso yo okuta nango oza comme neti ba difficulté na musala oyozo luka kosala elembisa ote please ozokuta na ba difficulté linga o remontango ba difficulté za ba moyen oyo epesa yonde mayele na fox eloko nazo ebisa yo ezangwana yo olingi ko banda kokota na niveau ya belevage ou bien na nini soka agriculture
na nyonso tu oyo linko sala na likambo oya mabele bilanga toko boko la bibwele ezo senga o comprendre ke vision oyo zanango so zana posa ke non nga fona travailler fort nazala muto na kolesa batu misuni angulu na kishasa lokola lepa nga fona ferme na ba ferme na nga fona komo mwen na 2000 tete angulu pendant ko bandi vision oke na ona facilité te o nga fona koma na sangulu eza facilité okuta na ba obstacle belé mais elembisa yo te yo toujours il faut oza tete likolo pour atteindre vision na yo ba obstacle ba difficulté eza la sije ya ko neutralisote ya ko lembisote mais eza sije ya ko yekola ko zwa mayele yango salaka ke mutu akoma fort alors na tere wana eza na ba realité belé zana patience zana confiance yande ko obozo travailler na ye eloko eza très important yango wana alors koza la presete ke lona lelo buka lelo eza expression ya mabe yo ozoluka o investir un homme d'affaires akende kete a lona lelo pona buka lelo te biso tolobi zana patience lona lelo pono buka lobi sima lobi sima lobi fondation batia kanka na mkolo moko te fozwa ta ya ko kreze pona obanda ko tia fondation na yo fozwa ta ya ko sala etude ya terre pono banda projet na yo alors lona lelo buka lelo eza expression moko pona biso beleveur pona biso bagrikiter donc eza ya bisote eloko eza très important bandeko eza ya ngowana alors il faut se préparer pourquoi puisque obanda ko dépenser soki ndeko azana terrain ayebisio to sala boitinda boy zana confiance na ye mais luka opose ba question na yo o esengeli ko pose ye pona a éclaircir yo o yazo senga o tinde za pona nini sima boko sala nini sima boko ganye nini tuna ba question nyonso tu oza na ngona posa pona ozwa éclaircissement afin que bo marcher na même morale bo marcher ensemble nande kwaza sur place na terrain eloko eza très important eza yango wana alors tangu yo ozo luka keno o investir pona lobi o ganye mingi eza likambute keno oze loko ya 2 mois 3 mois non foza na patience donc soko za na patience o li o investir o ganye plus pe o kende musika il faut oza na patience ozo attend ba misusu ba betaka inane azo bimisaka kazo lona azo prepare azo kendi azo dépenser ko investir ezate eloko ya lelo lobi il faut ko keba na yo ozoluka o investir na ba mama azo sala bilangane pona débrier mbongo na ye ya kolesa bana na ye pe ya kotangisa bana na ye alors ndeko azo sala bilanga to azo bokola bangulu na ye pona moyen de vivre ya famille na ye bozande ngimote ye azo sala pona mwa wana gagner ye azo sala pona mwa oye kolanda a gagner pourquoi puisque soki ya teki kaka eloko ne $100 $200 pona ye na famille ne bakolia bien bako vivre bien mais yo zo sala eloko moko na vision munene o investir ba mbongo ebele ezate ke okobuka na 3 mois lokola mamo asali bilangane ya ndunda ya tomati
qui a zo buka na 3 mois na 2 mois 3 mois au salo ko buka no mais au buka nini pour nous gagner combien. Alors ce qu'on a investir pour na o gagner ba monta oeza ba fo ya likolo ba niveau ya likolo il faut za na patience wano e ba keno projet toza nango eza ya une année ya deux ans ya trois ans ya cinq ans neto wando vivre fruit vraiment à musala. Alors tant wando vivre fruit ya musala mbala moko boke libela bozo ngasu simate quand même ba kake ba mpepe et quoi ça soute pourquoi puisque oza déjà raciné. Donc yango eloko na na ipsa bandeko ngana bandi musala ona 2008 na 2008 na sombi premier hectare nanga 6 hectares et demi et si kanga na bandela ki na 2008 eloko eza très important eza ngola ba obayaka to bandaka na bango patience ezalaka te vigie ezalaka te basundola ba hectare batika ngoti elo eza ndengo wana mais biso to bandaki na 6 hectares et demi tozo kende male malembe ndengi nzamba zo sungela biso. Alors nazolo bela mingi côté o ezake ya belevage mais ta na okota na côté ya bilanga zamba banzete biloko wana nyonso tu na okende pe kolobela ngwa finke bandeko toyeba nini otokwi kosala. Merci.